Church babimisi bamama na maternité ofe ata 100 franc te, batiki nanu babebe, babandi kobina ntina mabele, bazosiete mpona Fati. Tokosie, nalobi na Grand Church, nazorépéter, na Grand Church, bamilitaire babimisi bamama na maternité, babandi kosie mpona Fati. Tokosie. Bourgmestre Balumbongolo, et puis ozwika mwa taxi moko ya moke oyo yo ozotanga IGF. IGF atekaka ticket, ça c'est jouer avec ici. Alinge te, mosala na ye eza kokanga bamiyi, ye contrôlaka financier, ye ayaka koteka te. IGF na yo, ça signifie quoi? Inspection générale des finances. Son rôle est de contrôler et arrêter. Azocontrôler mpe babakisili ye puissance ya kokanga. Sikoyo IGF azokanga baminerais ya Lualaba, aza kokanga. Tala bato oyo bazoteka quittance oyo na nkombo ya IGF, bokolapa, bokola. Service ya transport bazosenga na bino botika baparking na nzela, boluka baparking, mituka etika nzela pole. Et puis bozozela te bagilets wana, bozodévier itinéraire, bachako transport ekomi 3000 bokoma Kingasani ya suka, eza normal te. Ministre ya transport, lelo eza vendredi, rapport nini okopesa na chef de l'État? Ministre ya énergie, courant eza te na Bumbu, mai eza te na Bumbu, rapport nini okopesa na chef de l'État? Tumboli Fati, Tumboli Fati, Tumboli Fati, oh, longwa na nzela, longwa na nzela, Félix. Oh, longwa na nzela, longwa na nzela, Félix. Oh, longwa na nzela, longwa na nzela, Félix akota. Oh, longwa na nzela, longwa na nzela, Fayulu. Oh, longwa na nzela, longwa na nzela, Félix akota. Oh, bango kuna bazobanga ye. Oh, bango kuna bazolenga ye. Oh, longwa na nzela, longwa na nzela, Félix akota. Oh, longwa na nzela, longwa na nzela, Félix akota. Oh, bango kuna bazobanga ye. Oh, bango kuna bazolenga ye. Oh, UDPS moto, UDPS feu, lumbe lumbe, lumbe lumbe. Les parlementaires debout, les parlementaires debout, les parlementaires debout. Fatih toi, Fatih toi, allez, Fatih toi. Mwana mama, mwana mama, mambu maso naloba, nasakola, nalimbula, limbola. Quelle que soit la longueur de la nuit, le soleil apparaîtra. Merci beaucoup, Félix Antoine. Yeah! Lumbe lumbe! Lumbe lumbe! Fatih toi! Tokei. Fatih toi! Ya Allez, Bandundu. Fatih toi! Oui, bobengi ye satellite, bobengi ye aigle. Aigle aza ndeke moko akufaka te, ndeko moko ya miracle, aigle. Lelo tondimi Félix aza aigle ya solo. Ndeko, bakosa yo te, batromper yo te, Félix aza missionnaire ya Nzambe. Amen. À chaque moment Nzambe atindaka motindami na ye moko. Tozalaki na baAbraham. Tozalaki na ba Isaac, ba Jacob, ba Moïse, ba Josue, Mukimbangu. Lelo tokomi na Kabundu wale. Le prophète majeur. Kabundu Walesa wetu. Soki ayebisi yo Nzambe ngo ayebisima. Soki ateli yo kaka boye. Soki ozala kindoki ebandi kobima. Idps viva. Viva. Peut-être nanu bokutana na Kabundu Walesa te. Botuna papa wana le conseiller. Ye nanu okutana ye te. Ozo comprendre? Akoya boye omoni azotala yo neti na lisu moko. Hey! Nzambe wa bishima. Wewe nini buloki? Yaya soki okei kuna bakokanga yo kindoki na moi. Ina bese viva. Naye ba prophète mosusu baza oye kaka boye ata okitisi ti boye. Chilobo wani mema yo ni mwene buloji. Akangi yo kindo. Ti yo moko oloba nalokaka napumbwaka nakendaka naza nazongaka. Kabundi basakanaka na ye te. Baza na esprit ya Nzambe. Awa tolobi merci beaucoup na Felix Mukwa Ntombolo mpo na gratuité ya maternité. Gratuité ya maternité. Nayebisi bato basekaki makasi, balobi repete lisusu. Mpo ngai soki nalobi likambo omoni bato baseki makasi na poto batindi mwasa, nazongisaka yango. Mpo ngai mpe nazoluka ti. Balobi boye tokokende kofunda Felix epa mama na ye. Nazo bolamu eleki ebe. Tokosala sitting ata 5 minutes de combattant, tokende kofunda Felix epa mama na ye, mama Marthe Kasalu. Nani motu nakoloba parole mama Marthe, mwana na yo bolamu eleki ebe. Tina niveau ya bilengi na nga moko asala nga maternité. Lumbe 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 de père et de mère, de père et de mère, Fatshi ben. Lobi na kanko na kan church babimisi ba mama na maternité ofait sans franc te. Batiki nanu babebe babandi kopina ntina mabele bazosiete mpo na fati tokosie. Nalobi na grand church, nazo repete na grand church, bamilitaire babimisi bamama na maternité babandi kosie mpo na fati tokosie. Tshilombo akokisi mokano ya Nzambe, alobi soyez féconds, remplis, multipliez-vous, remplissez la terre. Beta maboko. C'est biblique. Remplir la terre gratuitement. C'est parce que emonaki ke machine wana baboti mingi te. Tobanda na ngobunda. Jules Munyere na bana mibale. Ole nazala te na age na ngai nakozala te na 7 enfants. Laki oyo troisième na ngai aza na 8 enfants na mosusu. Lumbe lumbe! Oyo ekoya! Laki oyo alandi ngai na nsima te aza soki troisième aza na 8 bana. Ngai tata mokolo boye. Oh, naza na bana mibale. Parce que na banda nano kobundela mboka. Lelo tozwi. Sikoyo nazala retard. Yango bomoni nalongolaki ye alliance parce que nabalaki mbangu mbangu. Mais sikoyo nakomi komona bapeti mosusu bazobima. Bamansere bakateli na koseka. Bamansere oyo ya Belgique bakateli na koseka. Bamama Rose ba vrai catholique balobi Gilles, Gilles, zongisa alliance. Gilles toboyi zongisa alliance. Na biso bango mama na kozongisa mais bilenge oyo nazomona na bandal. Pita basi viva. Yaya, yo okendaka peut-être bandal ba 12 heures, 13 heures bato balali. Zwa te 19 heures, 21 heures na bandal okokuta mama moko aza awa. Lipende moko eza awa, mosusu eza awa, mosusu eza awa. Sikoyo amoni yo akwesi pape mosusu abeti boye, yo moko ozali beta maboko, beta maboko. UDPS viva! Mes chers amis, bazo signaler biso tracasserie na Zandu. Sous-ciel ya Zandu. Sous-ciel ya Zandu, bozo travailler te. Nakoyebisa papa Kilibalimba, ba policier nyonso ya Zandu bakende bukana bunanga. Bazokende bunangana. Pas de pitié pour les salopards. Politique eza jeu ya intérêt. Politique eza te ke parce que oza mwana papa kulutu natika yo. La police nyonso ya zandu bozokende Bunanga, tracasserie eleki na wenze ya libulu. Bino basi viva na wenze ya libulu, bavandere bazosouffrir makasi, baye na tike moko bazofuta kitasi na wenze 3000. Moto akoteka combien mpo afuta 3000? Pourquoi bozosouffrir peuple? Oyo eza période électorale, eza période ya grâce. Bourgmestre Balumongolo yo epuis ozwi kamwa taxi moko ya moke oyo yo ozotanga IGF. IGF atekaka tike, ça c'est joué avec Sila Linge alinge te. Mosala na ye eza kokanga bamiyi, ye akontrolaka financier, ye ayaka koteka te. IGF na yo, ça signifie quoi? Inspection générale des finances. Son rôle est de contrôler et arrêter. Azocontrôle mpe babakisili ye puissance ya kokanga. Sikoyo IGF azokanga baminere ya Lualaba, aza kokanga. Tala bato oyo bazoteka kitanso oyo na nkombo ya IGF, bokolapa, bokola 3000, 3000, 3000 ya leta yango oyo. Me kitanso eza kitansi ni Gentiny Ngobila, yebisa bato ya leta ya yo yango oyo. Sikoyo oyo eza kitansi nini? Bakomi IGF. Bourgmestre okosamba ya Barumbu, kombo na nani? Lomami. Okende na Lomami. Mes chers amis, mes chers frères, soki moto asali bolamu, tozokumisa ye parce que bayokaka biso. Nabelela yo bacuré terrasse ya Huilerie. Lelo naleki na ntongo, namoni bacuré. Merci beaucoup na Gentiny Ngobila, bocuré. Mais yoka, merci beaucoup ezocontinue na mais c'est la négativité. Obande kotala nga na miso mabe. Conjonction négative, mais. Faut boyebaka baadjectif. Totanga classe. Mais. Ngobila abongisi terrasse ya curé, mais peuple congolais alobi curé triomphal, curé Kalamu, curé rivière ya Gombe, curé ya Makelele, bichakuchaku. Bozwa batracteur ekota bocuré parce que température eza bien te, changement climatique eza bien te. Jour mbula ekobeta, bandako ebele kodi naza prédire malheur te, naye koprévenir bacuré baterrasse nyo. Papa Ntumba Tikela, ayokaka ngai, oza na Kalemi. Bato bazobenga ngai ya Kalemi kitoko, Lualaba kitoko. Zongela biso mpe na Kinshasa, apesa ordre bafongola badale nyonso, balongola matiti nyonso na bakani bacaniveau. Tolingi todikta te. Lelo Maroc bango wana badindi. Yoka koloba te, bakoya koloba oyo Gilles lekisa biso puissance wana. Il paraîtrait que cérémonie moko elekaki na cathédrale, baye kovanda, balobi corps ya Mobutu ezoya Kinshasa. Mais avant corps eya, corps yango moko ebaloli mabele, esi ebimaki. Eza ngai te. Omoni place tremblement wana nde place batiaki kota cercueil, ezalaki na puissance makasi. Eza ngai te. Soki ebalukaki kuna, etali ngai na nini? Ngai nalobi na ngai, naza moto ya bilobela. Na yango tolobi boye: morgue okanga Lufungula, c'est bon, bien. Baka nyonso efo ezala ka Lufungula wana, eza hôpital monene. Mais ekolo ya la police, bapolicier fo bazala na morgue na bango. La police akufaka mpe mingi. Okomona bato baye kotiela biso morgue, siko batiango wapi? Hôpital de référence yango wana ya Kalufungula, la police, il faut batia morgue. Moto mosusu aza kuna na États-Unis, mosala na ye soki ayoki bazosala Gilles. Bazosala maloko mpo nini? Yaya, yaka awa tobundela awa. Yo ovandi kuna wifi ofele, biloko nyonso ofele, otungisaka kaka Jules mpo bakanga ngai. Omoni eloko moke Jules loba, mais yo okoya tobunda te. Jules, yebisa ba diaspora basalela yo boulangerie na chaque quartier, mais yo mpe oza diaspora. Pourquoi yo ozoyebisaka baninga? Merci beaucoup basengi chaque quartier boulangerie publique ya peuple. Boulangerie communale. Mais ba ministre boza na mbongo. Ah miyibi. Mais ba député. Ba DG boza na mbongo. Bino bino kaka jeep coupe. Coupe parfumé. Jeep wana eza cercueil. Un jour okotutana okufi mbala moko. Bakomi komatisaka bandako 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 baflate baflate mpo tozala kindumba. Toboyi biloko wana. Peuple congolais fongola mi misu. Soki omoni batieli yo flate ya molai kokota te, kende oyo na kusu. Lumbe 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 ah oyo ekoya nani baflate ebele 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 soki otuni oyo flate Cardozo ya moto, oyo flate Matata Mpolo, oyo flate sikoyo flate Shadari, flate Nemi Mulanya, nani Ngoi Kasanji ah na Wileri, muntu na muntu na flate na ye. Sikoyo biso nyonso tolalaka na baflate, tokima bandako, kolona bilanga bolingi te, kobokola basoso bolingi te, meme bangulu bolingi te. Diaspora nini asasali ferme bangulu? Toli ata bangulu ya fresh, meme ndunda ya pamba oyo, meme ndunda ya pamba oyo. Naza investisseur, investisseur ya flat po biso tokoma bandumba zero zero na Congo. Tolingi moto akoinvestir na bilanga, na bilanga. Merci beaucoup na Vital Kambere oyo mayele makasi oyo atindaki mwasi na ye na bilanga. Mwasi ake aloni bilanga, lelo batie bamasango nyonso na basaka. Sikoyo azosengela mwasi na ye mbongo mpo ekota. Papa Nikolo Kazadi, mbongo masango ekota, bato ba na intérêt ya peuple. Merci beaucoup na mama mama Mida Chati qui aime bien, Chati bien. Et puis mwasi wana mpe nanu bomona ye te, semeki na biso wana nanu bomoni ye te, botalaka ye na mosika, angelu semeki wana. Jibe mpe nalobi amène-moi ce soir à la planète Vénus, planète des amoureux. Babima yo na butu na planète Vénus. Ata milene nakolembe yo te, jamais nzoko alemba minuna. Tuna papa na yembela mwasi. Ah, est-ce que koyembela boulangerie te? Eza basi viva. Est-ce que okoyembela okoyembela nini? Oyembela à manger te? Okoyembela social te? Biloko ya kolia yeya, oyembeli bato bayoki yo. Bino kaka ata milene nakolembe yo te, Julie, jamais nzoko alemba minu na ye. Tuna yo nde ma bien aimé yo oyo nde mon amour, ata badoraka. Yokanga na kolela mai na miso, mai mpe ebimaka te. Mwasi yembela mboka. Olandi kote wana se limbisanga machante, limbisanga sirgelan. Yaya, okoyembela te, balimbisa yo osalaki nini? Epuis ozoya kosenga bolimbisi na televizio. Idps viva! Nasuki wana. Tala nde jiba azoseka na yango. FARDC baza na morgue na bango na Kankoko ya bien. Bosala biso bamorgue, bosaleli biso baboulangerie, bato bazokufa, bato bazobotama, ezalaka bongo. Bato mpe bazolia, bato mpe bazofara te. Cantine populaire lelo congolais akomi. Akomi kotambola heure moko omoni azomilobela otukaka moto pie. Ah, je m'excuse, je m'excuse, je m'excuse. Po abanda kolobaloba na nzela. UDPS viva. Mais avec parti, tout va bien. Oui. Parce que lelo nayebisi bino avec parti, tout va bien. Tosuki wana. Service ya transport. Bazosenga na bino botika ba parking na nzela, boluka ba parking mituka etika nzela pole. Et puis bozozela te ba gilet wana, bozo dévier itinéraire bachako transport ekomi 3000 bokoma Kingasani ya suka eza normal te. Ministre ya transport, lelo eza vendredi, rapport nini okopesa na chef de l'État? Ministre ya énergie, courant eza te na Bumbu, mai eza te na Bumbu, rapport nini okopesa na chef de l'État? Okende réunion de ministre, rapport ya lelo zéro. Tosengi Bumbu mai ezala, tokomi na bamai kaka ya forage, mai ya forage, mai ya nyei na biso. Maintenant il faut sokola yango, otie kisi, otie mpe savon monga, sinon mai ya forage wana okobima nyei na nzoto. Etelinga te. Tosengi na moko ya ntombolo botiela biso barobinet. Sikoyo Régie des eaux, mosala na yo nini? Mai, ministre énergie. DG ya Régie des eaux, mosala na yo nini? Bazongisa nga ata mobia yo azalaki liboso, babebisa, bazongisa biso mobiai. DG ya Régie des eaux zéro. Ndenge na cité na mitendi, balobi colonel moko ye azwi pompa mai wapi ekuki mbuloji mitendi mobimba pompa mai kaka epa colonel. Maintenant il faut koyeba colonel wana mbororo bien bureau bido 500. Sikoyo po toza 10 na ndako, tokotoka combien de bidon? Bidon ezalaka 100 franc, ye atie 500. Nasengi na ministre intérieur bakende kozwa mitendi colonel wana bomona. Pouvoir eza mpona motu nyonso. Nous sommes là, ngonga ekoki, bandeko na ngai nazoshita awa, ngonga ekoki. Vote motu utile, parce que nayoki badepute balobi dile tika baphrase na yo wana. Tosanctionne bango. Tosanctionne ba bango, koleka te. Nayoka stratégie Kinshasa mobimba boyoka stratégie. Député aye apesa nanu 10 000 na maboko. Soki omoni député apesa 3 000, yebisa ye polele: papa, na 3 000 vo na yo na 3 000 apesi yo polo, lata na kati, kanga ti yako, soit tiango loko. Sanctionne bango vraiment. Tolobi boye, député bosanctionne badepute oyo babanda kolala. Chef de l'État azopesa discours, bango bazolala. D'ailleurs ndeko papa Molière, merci, alobi 90 tokoleka te. Merci, Léon de Malemba. Apesi ordre, bobetela Molière. Lemba lemba, merci Léon. Koleka te, hein. Alobi tokoleka. Ndeko oza utile, oza nécessaire, bato batikaki yo délaissé, abandonné, balobi otanga classe te, okoki kokende kosala te. Mais lelo peuple akomi na valeur. Muntu oyo atanga te akovote ndenge nini? Yo olobaki biso toza mayele te, siko bato bakovote ndenge nini? Ndeko, ntango oyo topesa chef de l'État majorité po totravaille bien na 2 ans ya pamba, Landu Landu ti Kaluka. Elengesa. Elengesa, Sangamamba na Équateur atindi 151 millions de dollars mpona baekole na basanté. 1000 zones de santé. 1000 zones de santé. Ndeko, tozobota ofele. Ah! Ma. Bolamu ya Fatshi eleki ebele, vota, tokofunda ye pa mama na ye. Bolamu na ye eleki ebe. Betaka soki obeti kaka jes 151 étoile. Eleki mba. Eleki, okomona ambulance ye kozwa yo. Ok, ye ye esili. Kitoko, hein? Eza esengo te.